lobi yo mystique zo ebe susu bana mai bana mai lobi yo mystique oleki na ba petit ba jogole oleki ba petit ba jogole comme nous ala ndolé c'est nous lobi yo bobe bisambo na biso kinili c'est nous bobe bisambo ka ba nini oza mbouye ba oleki na ba noa tout otiki biso kola ba momi siko lelo songeli biso c'est ma petit papa langa na ina ba omoni mutu na bino mais ko tata langa masolo zani ko apo anika apaniga so moni ba momi metela ka ba jogole ba le presse bino pe kare ya ti bani metela to ndombo ba bisi ça sikate ya kana ngo na mikili bisi sila na bango sko moko ne petit wana mais toi petit qui na bango sala bango petit toi petit siko toi ibe toi petit papa langa na ina ma to faut que papa elle qui ne tata wana zaki lobi yo comprendre ni masolo na grand fille on a cosa que je te pousse na wapi bwakisa masolo wana comprendre abokisa na solo bwakisa masolo wana makamba ba petit jogole olingo bala te bino ba miso bala ozobebisa ba petit bani ba petit limi bani tata na yebi biologie scantin to moni scantin ndenge scantin ndenge zana soko soko kiboba na yo tata moni mama fonda na ngana zana ngo comprendre petit parler zana ngo ko yana temps yana temps la minute moko la mugi bege mo ba chaka ezala byo ke mu ko bala na minute ze matema solo tata na ngali kona tuna na ngona kiboba awa meti nga minute kiboba na ngatu na ziongo dona ke beta ngo loto tata na nga buwa kisama solo alia ka batwala loto kila makambo fungola e ngala mona makoko mona mebe na bisoko aganye loto na mboko to fandaka bala rozwaka na yo te nanga resi koko ba nona ntasula nga na jeune siko ngala wana finance ala nango na rene mais koko sa rene na bino moko nani masami nango gabana banyamwa sutam gabana ngama last time na mona leta toyina pa kabe ke solo ba lete pena ke so afasha bani na leta ka bomo boyo mona su gabana de polo te bonga bina gabana na monye penza te mena na so ba ke tukutana na kopina ye singa te no luka gabana me gabana ayambie na porte donc ayambie na porte beaucoup d'akota na ndako donc makamtu basuki na porte na ebite azinga expliquer nga donc amoni moi bizarre quoi comprendre et penate donc ayambie na porte na ning basuki bana wana ba jena yi bana ba jena bana ba jena yi so nyaki na pale ko ko sala kiol bana ya bi mutino spa bina no sibozi bala boki ni ko singa ha ti tsale ti ni wana me apale
Yo ça va petit oxyné au petit parce que quand il ne pas perdre double fête. En fait azobala. Na misa ba tubi ba imi bani. Obi ke yo pe. Bonne la vie ça m'a fâché man. Suka ba no tira e mo ma. O ma bi na suka za na dire. Ransu nani wana kuto yeba vile. Wana gabano te. Gabana ba kuti bwema. Wa tema ya ba ka. Ya solo. Wana gabano te. Yo il passe wana gabano te. Gabana. Wana sio gabano. Wana chicken. Gabana. Gabano te. Gabano. Onye man. Wana ete. Gabano. Namuna wana ya. Gabano rosa. Wana ete. Melima inatonga kabana bena gagné balikonda oyo oh loto baganyaka te oh loto 7 millions de livres bamasa bakomela mai inatonga to le chocolat ya mwa likonda oyo zisamini na baba barbecue salade. Rien, même rien. Tu esprit ma belle roi ya mama moto ko taper na kusu rêver bora. Adadi mbane tout contre ni. Rien. Rien. Anglais batala ekran mingi. Taba konta te likolo na ta. Faut expliquer ba odi mo lekanga Gabana. Tous les chocolats ya ngai. Chambre kutu mawatro kuna mpuku sauvage mo bakoma na chambre wana mtulo wa lema pa okoti na mpuku sauvage baleki mabor bamoto pe mabami bakumbi litapula simba mode litapula barefona kundangwa simba monde litapula na vrai kusu na mo nango ya tumulete esili 7 millions tous les chocolats ya ma nako reni asakanaka vraiment donc yo baganyaka te na litini bapepele olefana chance na mami ntango nakona bakema solution moto ya mamoto bicheno kare azobanga nde master wana french ponaki akocanga moto akiolesanga pau pena wana dongo tiki vina 7 millions lia mote awadro 7 millions de livres loro ya nani wana abatos nazate French nazate na ozate na payoso ozate yoyo kinga nazali na yelo bela mutele oh mais c'est yo moninga nazala pale comment on fait ya masa muso nde ba bona ordinateur la kichora mikona comme une esprit de mouton ayamba ba bino mouton kimi na ebino aboxi bino aboxi bino nana posa mutute opposé nini solo Pour la pause. nini You miss moto you chercher bonne. na chance Tu gabana oh bo cheve kiwa.
eza makambo na yo ti yo lingi nini même nanga na otala mikolo yo otala ngo moninga te kotaka soko kotaka soko amarke na ngai ti basuki ekomi mystique bani bon etangama na yo kata suki te yo ba yo kata suki te okati ba cheve bani beza si ya suki te bon etangama ke na yo kata suki te nango yo mo ndete baby na yebisaka bino nga naza na nga gabana le cheve le balo le na cheve na okata cheve ba chérie bani ne okati cheve na kati yango na nga suna posa ba chérie te na nga suna posa mutu te mama te na botama na suki ndambo lo na bosa mutu na nini baba loterie no betara to ba beta ndambo ba loterie no beta mo na beta loterie point mais yo baba la no toki na ba loterie ba nini so ba tini na sala ki masolo ya temps na ba divers attend nécessaire mutu na mutu vraiment réfléchir à massa ouais na yo beta ba loterie ba nini na beta ngo point na yo changer makasi ya akomine na moi c'est mystique na ndenge tu fais baby banini de ça c'est ça sulta obi boyo dans l'essence na obi pe fait tapis fallait que tu vas taper banini yo koti pale na nga poko mo contrôler ba makambo na nga nyonso mo contrôler tapis na nga ndenge ni te wona za esprit ma ya basi ko tambola ka mikolo kuna na dona na besoin ya mamutu te masa tambola pona bika matapi mo na bitambola masa ya pale na nga na to fungula tambola be na benga mbila ko tambola yo ko sisko bila pona tapi na bitambola chapwa pas koko sibo na bani koko maato okute na kobongo namoni otomoni jour ezaki yeti hier bongo te yesuke ya moi na moi koko teti na su bien te tikolo baboni ya solo teti na su bien te po nakina pale neme fumo na maminde koko ya mbeli na pona kota na pale kutu passa danse donc ndenga asalaki momina kala ye momine na porte akangi pe yo na porte aboyo kote mamba so bisanga te sala te et moi tout nanga ke ndé no ebina na pale mais ngana yo ka voani mais tikolo baboni ana te biso mutu ana ta biso tete baby faut ça la tout bengisa Jimmy aya ou ta France aya ekozala ta mosusu kaka asala ventile to bien te mutu tete eza su bien te de solution monsieur il faut ka Jimaya ndeko na cousin na France faya yo a numéro ne mais ce que pas dire repesa biso mais faut te la cousin na ya plus cousin na ya ki marato le boye masa ko pe baba nini mutu la su bien te na zo mettre porte mais koko tsanga il faut na convaincre so na convaincre te de ngana nganga kota inspecteur Jack dans lieu inspecteur de police à Monique qui battait là-bas. Yes sir, batindinga pour protéger ça. Espérance nous besoin de formation. La salle 15 ans dans le salaire de la police. Dans une expérience, il y a beaucoup de choses. Il y a self-defense et la protéger batindinga. Self-defense sur un ligne Kotapoli. Excuse-moi. Liban. C'est comme ça encore. Police, inspecteur, ouais, musicien, vraiment, hein. Inspecteur, bague, nini, mais nous on est sur la saison inspecteur. Ouais, nous avons agent secret. Agent secret. Donc, nous avons ici, nous comprendre ici. Nous avons un inspecteur, nous avons un matoi, une chaînette, une bague, le quoi, un rappeur. Nous avons comprendre ici. Police en boca, Vinda. Inspecteur Jack. Inspecteur.
Ça, aux endroits, il y a Kosimba, inspecteur T. Dans un agent secret, mais vous pouvez yo carte nanga. Avec sa carte. Dans un endroit, il y a connexion à ça. Le col en Alba qui nous le gosse, dans un agent secret, donc, nous avons une uniformité pour nous reconnaître un gars. Alors, comme tu es biqué, jeune garçon va la musique, on s'introduit le col avant pour notre action avant. Bon, ça va toujours le bapé mingi. Yarana nous sur place. Ok. Problème, il comme les autres les derniers jours, parce que vous êtes un peu trop agité. Nous allons comprendre la situation à Yoté. Ça na master moko. Donc il n'est pas tout. Naza ko suspecté mais de batunion sokaka. Ata yo petit ça donc il a confiance na autre. On se suspecte dans quel sens parce que nous avons pour la protéger bon moyen là. Pour ça ousu. Pour ça mis sous paille trop, hein? On a musala nangai. Donc si il faut na la place ni. Musala na on a bureau na bino. Ah aussi au côté donc il faut ça la poser. Agent secret et la question qui est na la place na bureau té na za libanda. Qui secret on eza makambo na ki agence na yo. Moni ndenge batindi yo awa. Pona obatela ngai. Il faut ça la poser. Dans ça agent secret donc il faut na za la poser ndenge ni nda kuna tant que na za la service. Ya protéger yo. Comment au lingi que na za à l'aise tant que na za na musala. Est-ce qu'il y a qui protéger mon total devant Mandoki? Mandoki? Bah Witch. Witch. Vous avez un problème avec Witch? C'est un peu trop bizarre tout ça. Naza kotuna nde yoke. Est-ce qu'il faut protéger mon total devant Mandoki? Bah chor, bah vampire. Vampire, on est en section il faut une agence pour un naïf, on bâtit de l'eau renfort, mais vous avez un problème grave, monsieur. Mais tout juste, mais le Congo n'a pas inspecteur na bino, atine na ngata ba auto blindé wana ya minene wana penda donc ba tank de guerre wana. Tank de guerre, ils ont na place pour na na quartier na bino te, on est à bloc ya guerre. Mais comment ça se fait que vous avez un problème un peu spirituel, faut moko batala yo ou bien eza question ba protéger physiquement ou bien spirituellement. Mais yo nazo comprendre yo te inspecteur na bino o atindi yo ayoka kite nga na saki atindi nga ba auto blindé pour na benga ki yo moko te nga na benga ki tout un bataillon nazo ko répéter yango hein bataillon mais l'isolo na yo est très intéressant mais yebisanga siko bataillon celui qui est dans bataillon. Osana na mbongo ya kufuta bataillon. Ah! Mais on est à la French mtatindi yo. French. Et là on est là ceux qui ngana na za mbongo. Ça veut dire monsieur Moussala Kayeb sangana no Moussala ni no sala. Nas a comment ko tatina ma vie privée na ngala benga ki inspecteur awa pour aéroter mutu sécurité ce comment ko tena ma vie privée na ngai ko tuna national na mbongo. Et là on est là singa za mbongo. Non comprendre moral na yo mais il faut expliquer, il faut au salon trust, il faut confier une histoire nini pour la nini ngana ya protéger vos moyens yo. Na confier yo. Taza le roi musicien zo ba ngana confier. Na chasser yo. Devant scout dans le fond pas commandant la binona o atinda ki yo o longa musala. Ko yali susute. Inspecteur a quitté ses pantalons awa azo ko tchela nga ba fier comme meka lisuko ya te hein pozo sakana ko
Mais yango na comprendre ote bana to yaki. Bana to yaki lobiti lelo ozolingo lobisa biso te. O atelo komoko te atambo te kuto pesa kite. Problème yango ezani. Expliquer ngana onaiba. On est tous à l'aise, on a qui n'a pas pour désordre, une bonne vidéo par-ci par-là. Problème, vous avez un problème. Maintenant, le banana, excusez. Bon, le banana, Ah, bien, il y a un peu de solo. Mais surtout, il y a parce que vous avez un problème. Vous avez un problème, na baninga na yo komela ki lettre ninga na French o bozala kanaye yem tabenga ki biso yo za l'aise te ba mona normal te sisinga mo pendenge na ya act na yo zo act ba makamoko bozala raté parce que tozaka no liboso zaka bo été au changer mais na les sous na tina ya batuté même okili pona nini boye na lingi na nga subinote na longo déjà niveau na bino na kona ba cousin na ngai ya ndenge na ngai do ba bino ba aya ko ilanga ba charge awa monte na poto batu ba ndako mutu avant boye fo bo aviser ye ki non to za ko ya oyelinga na kifunda na yo oyo memelinga babenga na phone lingi ko yamba te na yambelo na phone babenga parce que lingi ko yamba te siko yango moto e Britannique bo tato mfo kufa no na ndaku akono moni zo so na moto kufa ou bien moi problème au poto kaka wana Londres ba mama ba India ba mama boye yo zo ngoti na ngasi makisi yo komi oni yo komi aser et ta pona onité quel ba garçon mususu est-ce que ça sérieux parce que moi ça sérieux hein omoninga na film mais dans ça théâtre hein mais yo comment o ba mutu keno avanda eza kisi o ben suna vanda ande ba kisi ne mais nazo comprendre ya moi na besoin la sekelo mutu eza so bien na ngai moko mama na lobi yo pe tapi na ngai oyo tapi na ngai na linga te mutu njeta hein tasi ko como ça tapi c'est quoi na soma yango trop cher c'est quoi hein tala kolinga te na simba yo kolinga na den na sala yo soki ndenge nini ona tapi na ngai olobi nini oyo ki na bimisa osimba ye wana ko sentir yo mo pendo ko mona yo ebinga oyo za France oyo ebinga oyo za France je m'en fous je m'en fous je m'en fous Gabana a changé, Manik. A changé quoi? Hein? Léon John Léon.
Léo Moutoufwa. Oh. Bonjour, ça va, hein? Bien. Léo Matanga ya Moutou Esili. Bato balobi to, bapanzinga sango, bakezo ya bino ti na France. Oh, nzambe na ngaza makasi. Lelo pena journée yango ona bana kozela lelo. Donc lelo journée au bana kozela o solisa biso yango lelo. To sali so ki combien de jours a o solisa biso te lelo ba o solisa biso. Lelo la zala sengo moko boye na yebi ke lelo la kotambo na balimusi. Ah la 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 na funga même place secret pour lelo bapanzi matanga. Mwana na moto. Di. Marami na mona. Ngai. Nini ngo bena ko na mona nini ya na so mona nini? Nini? Mère zongi sa borko. Bon nini? Mère zongi sa boronto, mère zongi sa boronto. Cousin. Cousin. Bor ezalaki awa, bor ezalaki awa. Bon nini ezalaki awa. Mais vous savez que blague ko pardon pena na donc ni tozongi pardon tozongi sela nga bord ezalaki awa. Au moins ki papier mongo atena se. Papier. Ah, t'as ça ça. Na bike bokundi bord, mais non ni to kundi. Na okanisa bino tana moi crétingo, moi crétingo muke ezanga te bozonga France. Mais finalement c'est quoi? Moi je ne comprends pas Gabana. Comment tu peux comprendre nga na tchaki bord na ngai awa? Na pekisa bino boni ataka tapio, c'est pour na yebi, problème ni siko. Ah. Bon ni za kawa. Mais nga na tuna bino mère zongi sela nga bord, ko pardon pena mère, mamouani zongi sela nga bord, za gentil ko. Papier moko ezalaki na sewa ya tapis. Papier ça tapis. Oui. Eza carré boya rouge. Kaka ndenge zo expliquer, hein? Ah, ezaki tano za okumanda kuna tano okumanda kuskona na mona papier mo bafuna bwaki na ngango. Oh, oboki ngwapi? Na pupentina. Oh, otika bongo papier ozo la papier. Oh, botika nanu makambo. Eza te si déjà na cheka banda batana ba lokoti yango. Balokoti ngwapi ko? Ikei ngwapi mère? Eza baba mo bato baba ka ba poubelle. Ba lokoti yango. Ah, muselinga boye po nino bomi ngai, Mais finalement moi je ne comprends pas. Papier c'est quoi? Ngai binga bona bibi ala kombo yango. Tu comprends mieux pour la papier? bomi ngai. Mais Gabana. Problème est ali. Momo na ngai. Problème est ali. Mais matin trésor très idée. Oui, entrez. La porte ouverte. Oh, merci French. Merci French. Merci. Oh putain. Bato memenaki ngai, bato bengaki babomi ngai. Babomi na ndenge. Affaire. Gabana affaire nini ko babomi na sense ni. Aya c'était ngai. Mbongo bayinela. Ngai tata. French mo kamolukeli ngai. Jana isapengi na fona olimo ya mafona. Naluko ba mdeni moto affaire ni kosenga na affaire ni ko. Bato bengisi na France. Bango basana baleke suna la. Mais expliquez bon na ngai boronto na ngai tata. Moto expliquer nga ta affaire ni Gabana. Affaire ni kosenga te. Affaire ni. Tunanga mapapi nga mabonga ngai. Bon nini. Natanga na tiki ba boulot bani na rapide affaire ni natanga. Affaire ni ko. Gabana affaire ni. Mais Gabana matango peni zo le la ni moto. Mais kosenga ta affaire ni. Non kokate. Kasi loba kasi te. Mais kosenga ni moto ko kate ni. Mais Gabana yo mystique. Mais ndeko na mina liboma. Mais ndeko na mina liboma Kamo penga nga yango na omona vie. Bo affaire ni. Je vis. Et ça va dire que mon langage de vous le sangisa. No beta loterie tata na ngai French. Obeta loterie. Oui, no beta loterie tata. No beni 7 millions de livres tata. 7 millions. Moto obenga na pale so na benga na ba. Yo amake. Papier na ngai zalaki wa tike na ngai loto.
Mais 7 millions. C'est des livres de mieux. Mais le temps est sur le bas. You gagnez mal au tennis. Tata a gagné 16 millions de livres, mais Mais comment vous apportez malheur. Mais il faut que gagner le tennis. Que boité. Il y a un peu comme Musara nango il faut ezenao ba na communiquer depuis que l'agence secret pour ça. On va continuer à plus. Oh, tala. Faut que c'est maki pour comprendre ou bien qui simule comme moi. Dio. Tala, kabana. Monde mwezabu. To kende to na. Yeah. Si t'as pas besoin de cousin, qu'est-ce que tu es venu faire? Parce que ton ami, je m'en dis. Parce que. Putain! Il faut continuer. Voilà. Bah, French, bah, ou même. Ça va.